Bonjour, bonjour mes frères, Oyo Baza Libanda Mboka, Naba Oyo Baza na kati ya Congo. Toye kaka na komesa na ndenge esalemi kopesa kabino basango ya mboka. Na bandeko nyonso balandaka biso na ndenge ya Libanda Mboka, Naba Oyo bazolanda biso na kati ya Congo po na makambo oyo ezoleka na kati ya RDC, Oyo place tozali mboka bakoko. Tozo tarde te kopesa bino ba information na kopesa bino ba conseil surtout bino bandeko na biso oyo boza na kati ya Équateur pona makambo ezoleka. Bandeko na ngai tozo insister soko tali bandeko ebele baza na kati ya kolela pona ko insister pona likambo oyo ezoleka na este enani na bandaka entre bandeko ya Kilwando na bandeko oyo ya ndeko Willy Bakonga. Nazo pesa bino conseil ke apesa bino conseil botika kobomana ndeko Kilwando aza na problème te botala ba œuvre ndeko asali kuna atongeli bino ba biloko ebele me botuna ndeko lelo bino bokufela wana ndeko Willy Bakonga na époque ya ancien président Joseph Kabila bapesa ka ye biloko ya construction ba école oya kotonga na ba village na bino est-ce que boyebaka yango boyeba te biloko ne mataka na masu ezokende Équateur na mbandaka. Après 3 jours basi ba matisa biloko construction à école. Ndeko Willy Bakonga landa ba biloko wana kitisa teka ngona kinya ba Kongolais nyoso bayebi. Botika ko bomana mutu wana za mutu mabe. Mutu wana za mutu mabe botika ko bomana wana na pesa bino ba conseil bandeko. En plus boyeba ke lelo soki bolandi Willy Bakonga bakangiye. Silence eza na église catholique eza pona nini bomituna te. Silence eza na église catholique boyebi bien que église catholique nde muto tombo kaka. Ndenge basimbi boye. Bokanisa bien. Batu bakenda kopesa kosala marche pona koyebisa président Félix que bayibi 15 millions. Basa banani eza église catholique te. Mais boye batango bakangaka Vital Kamerhe. Po bango babanda ko dénoncer Vital Kamerhe muto ayiba 15 millions. Mais si matango bakangi Vital Kamerhe batu bakenda kotala Vital na prison banani bango te kaka bandeko wana lelo yo bozoyeba ba école fictive bozoyeba déjà wa combien de diocèses ezali o église catholique a provoqué boyeba bien que na période ya cardinal Mosengo mwana moko parmi les 3 millions d'élèves babande kotanga na ba école ya église catholique. Cardinal Mosengo azaka na intérêt $10 à chacun. À moi na moko parent bazaki na droit ko foutre la moi na $10. Le président Félix Tshisekedi akoti. Akoti si gratuité et enseignement bandeko boyeba ke kozala bitumba munene entre président na église catholique. Ba $10 wana ko kende wapi? Ba $10 wana ko kende wapi? Yango etango gratuité ye ba changer siko système ya kolia mbongo. Bayebi ke ba $10 ekwei il faut siko tomba ki sa ba nombre ba école. Yango ndo bozoka lelo ba 19000 écoles, ba diocèse moko boye, ba enseignant Willy Bakonga déjà bakoba ba membre à l'état bakoba ba fonctionnaire biloko wana bande konanga na zoyebisa bino mbutu eza ebele. Mais muto yana logique a kozongisa makambo c'est président Fachi. Lelo yo bozala na kimia mokonzi mutu ka selembao eza wana déjà bino nyonso boyebi ke Nikolo ezobelela kaka selembao bozala na retard te ya komona ka mutu na mutu oso ka koti na kati ya mutu ka selembao nazoyebisa bino ya mibale na landi lobi ndeko moko ya este kuna azosenga premier ministre Sama Lokonde asengi ba déclarer état d'urgence na est, état d'urgence sécuritaire. Oh ndeko yozo pesa article 63 de la constitution pour na koloba ke
ba volontaire ba jeune volontaire ba ko bima na bango pona ko sécuriser mboka mais depuis kala bande kwa est ba kufaka ba jeune wana bazalaka wapi to mona kango tozo mona ba rebelle ba uta ba Uganda ba Burundi ba Rwanda ba koti RDC na est kuna ba vandi na banda kwa ba Congolais ba résidaka kuna mais lelo bozo pesa makanisi lorsque le premier ministre déclare état d'urgence sécuritaire na est bino bozo senga ke balongola wana ba appliquer article 63 constitution pona kozwa ba jeune volontaire ba sala musala na armée na biso mais depuis kala bazalaki wapi botika yambalo bomonaki déjà kuna lelo na mona ndeko na moko boye Martin Fayulu na Mozito na kokota président Tshisekedi na pouvoir basala déclaration que nous allons tout faire pour créer l'insécurité et aujourd'hui c'est le contraire les frères ba komi ko tambola na nzela ke bande ko bazo kufa na est mais qui sont à la base ya insécurité bomi tout noté bolobaka bien que nous allons tout faire pour créer insécurité ba investisseur ba yate bon tomi tout na bandeko lelo yo insécurité continue na kati ya mboka bana mboka ba investisseur ba yete e kozala intérêt ya Martin Fayulu ou bien ya Mozito bomi tout na kabiloko wana lelo guerre réseau pela kuna na est président Félix na kati ya kobunde bino nyoso bozomo lelo na France lobi kuna lobi na Egypte lobi na Kenya kaka pona ko établir kimia na est mais bandeko oyo batiena ba propos wana lelo bazobimisa batu na nzela ete tosala marche pona bandeko bazokufa na est mais bavandaka bazongisaka ba image politique oyo ya ba déclaration na bango armée na biso sécurité na est bino nyoso bomonaki déjà plus de quelques de militaires basi bakitaki déjà quand même bakomo établir kimia les 5 oyo boko yamba lisusu armée Kenya na est le 10 mai boko yamba lisusu armée égyptien na Lubunani na est lisusu pona ko établir kaka kimia na idéologie ya chef de l'état Fachi yango yo bozomo nazo kende ko bunda partout ka pona ko établir kimia Félix Tshisekedi aye pona bolamu ya peuple congolais Félix Tshisekedi aye pona que peuple congolais se réjouir neti na mboka na ye Congo ezaka moko bandeko na ngato zango ezaka RDC oyo toza Congo mususu te komona mobali komata ko kita ba avion biso toseka ka pamba te toza la simana ye bandeko nyonso oyo bazolo baloba na nzela bazo mituna bozwa kata ebele ya kolanda kata ba information évolution ya mboka na biso parce que lelo confusion ya ko privé bandeko ba congolais information yango nde memi conséquence ya bandeko na Équateur ko bomana or ligambo za muke ozo senga que ceux qui peuple za privé na information te c'est que solution linga ke monana mais le quand vous êtes privé par l'information yango nazo senga bandeko na biso mususu ya ba média ba chaîne mususu ba chaîne ebele bokenda ko installer na ba intérieur ba nini mususu pona ko pesa ka bandeko ba information ezoleka na kati ya mboka tozolobela likambo ya unité oyo bazobenga ujana bandeko na ngai unité oyo bazobenga ujana elekisi bandeko na ngai soki bokei partout bokomona makambo ba ujana bazosala bokende nzela poids lourd botala makambo ba ujana bazosala nazoyeba te nani ayaka na bato oyo nani amemele biso bato oyo tozokoka ko neutraliser te tozokoka ko maîtriser te partout ba chauffeur a mituka na poids lourd bokende bakonzi ya mboka botala makambo ba ujana bazosala boko regretter to ko maîtriser bato oyo na ndenge nini mokonzi ya la police numéro 1 ozawa na général Kasongo pesaka ba conseil zongisa idée militaire kangela bana na yo baza bana mike bayokela yo eza bana oyo bota baza na musala na yo na koyokela yo mokonzi na ngai oyo ba ujana bakomo salelekisi tolembi ba ujana penza bozongisa bango usot bozu bango boafilie bango moko muke 5-4 na basouciat po bameka ko se départager de fois solution communale mais ndenge bazaka lisusu place wana poids lourd ne bazo vanda ezokende ko continuer ka ko botama ba désordre. Qu'est-ce qui se passe na sécurité kaka est ndenge tozolobela l'état d'urgence au bozo yoka chef de l'état zo senga na premier ministre na est c'est juste pour établir la paix. C'est juste pour établir la paix. La paix là ce n'est pas pour le Congolais tout le monde. Ba Congolais nyonso c'est plus précisément bande ko na biso baza na est. Ba nyoko mingi ba mama ba leli ba tebele bazolela ba simuso batikali ba parents bazasu ba si ba kufa mais bana batikali ba orphelin kaka pona likambo ba guerre. Bandeko na ngai boyoka kama wate to mutaka bandeko na biso ya poto kuna ba musuku to bazotinda ba aide mais oyo baza awo ba congolais
boko vanda boto vandi no kanisa ta église ata nini kete tindela bandeko na biso ta mwa eloko ata mwa elamba ata mwa loso mwa nini lelo yo mboka na biso eza na nzela malamu mwana mboka si aye Félix Tshisekedi eza pona kopesa kimia na makambo oyo ezoleka na kati ya République démocratique du Congo lobby nzambe na ngai makambo ezoleka na kati ya mboka yango neto yebisaka ka bino penza il faut ka lisu ezala likolo ya lisu c'est-à-dire il faut ezala ba combattant ya UDPS bazalaka na kati ya musala po makambo ezoleka na kati ya mboka penza tozo kamwango tala kaka na DGM lobby na bichi ngobila eloko eleki kuna mutuka moko eyeka boye dip ekitisi biloko wana bakoli ezokatisa na Braza ba contrôler na kati ba tenir la police ezokende na Braza kosokola ngobe ezokende na fleuve ezaki salite omitunaka sote za rapport na DGM lobby te tolinga tokamo Monsieur François Beya ozawana musala na ezanini mokonzi musala ezanini malgré to pesi bino merci parce que bosali musala malamu mais biloko ekomi se répéter lobby l'école ba yebi ke le chef de l'état kozala na port kuna ya nini na onatra lobby bazo katsa ba tenir la police na Braza sote ezalaka pona DGM te bandeko na ngai tenir linga katisa mais sima ya kokatisa tenir nini elingaki ezala soki ba tenir wana ba resir ba koli wana tenir la police kokatisa na ngamu nini elingaki ezala mais to pesika longonya na DGM na biso na ba service ya renseignement ndenge bosali musala malamu nyonso tozoloba o ezaka na cadre kaka ya koeveye pe bino bandeko na biso boza kati ya musala wana boyeba ke o ezoleka na kati ya mboka bozaka bino moko te bozolandela ngo na biso pe ba peuple congolais tolandelaka ngo yango tozosenga ministre ya biso intérieur Ndekwa Selo fongola miso soso eli biso déjà ba président Bill ozeli biso déjà ba président ebele fongola miso bana mboka baza la place ozali basungaka yo neti na minute la police désordre ebele makambo ebele nyonso wana ezosenga ndenge okoti po établir ordre na kati ya la police lelo biso ba combattant toza sima na yo tozo soutenir yo pour établir ordre na kati ya la police on nomme ba généraux na ba oyo bazo mériter ba place wana pour na kosunga yo o réussir na mission soki oyo réussir c'est-à-dire Félix Tshisekedi a réussir mais soki yo échouer ekozala makambo mususu mokonzi na ngai aselo ozamwa na mboka totelemaka na ba parlement tozaka na ba place nyonso na kabambar tozaka na ba place nyonso tozaka na yo mais lelo nzamba asungi yo za liboso fongola misu kokisa misu te ndenge bato mususu bakendaka neti baconseiller bamususu bakenda bamela miliki bavanda babosana oyo bakotela fongola misu lelo oyo eza défi toza nango biso bakombata mpona kodefendre défi oyo il faut biso nyonso tosala bloc les combattants na bao bakei liboso banome na bao baza na nsima tokangama yango nalobaka lisu likolo ya lisu parce que combattant nde moto adénonsaka combattant azalaka incorruptible yo moko yebi combattant soko olobi nini combattant soki asala alobi na okende koloba na koloba tokamwa yo mitunaka te mpo na nini Etienne Tshisekedi Mobutu akanga ye atinde na est de la République atika ye baplace enfermé mais Etienne Tshisekedi azwaka bik na nini na papier abanda kokoma mpe batuni ozokomela na alobi nazokomela États-Unis nani abanda koya kozwa balettre wana nani abanda koya kozwa to mitunaka te diplomatie eza ya kala lelo soki bomoni mwana ya Tshisekedi Félix ye moko aza na kati ya kosala oyo azosala comme multiplication okeba ya liboso na boyeba ke Félix ntango akota pouvoir azalaka déjà mokolo ya Kabila ekeba mpe mokolo ezalaka mokolo ata na mayele akoleka kaka yango nde ozomona nde tomona boye yo bazobeto na boxe makosi babeti yo ozosupporteke na okanye na suka nde ndenge ndeko na biso Jean-Marie Kasamba alobaki politique oyo tozosala FCC eza politique oyo yake tozongi na nsima mpona koya koretarde mais keba na boxe soko cede suka so oyo glisse ne kozala kao debout yango nde tomona kao debout oyo omona lelo Joseph Kabila lobi na Lubumbashi lelo na Kingakati lobi boye nyonso wana eza nini kao debout c'est-à-dire soki moto aleki yo na age keba ata na mayele aleki yo lelo eloko ezolongisa Félix Tshisekedi eza nini mwana mboka ayaka kuta mboka oyo deja basakrifie yango na maboko ya Satan eloko liboso bato ebele balela mpo nani bapaster balobi mokonzi ye moko alobaki nga na stade de martyr akoma mpe stade de martyr bato bakomi na mona yango neti bakomedi banini azwaka mboka alobi lelo na je me porte garant ya komema charge ya baninga oyo bayaka liboso na ngai mpona ke yo nzambe olimbisa
olongi sangai, c'est-à-dire yo soki oye na esprit mabe lobaki obanda kobundisa nzambe olongi yende ye kolonga fachi mais soki yo obundisi nzambe olongi te kolonga fachi te boyeba yango mwana nzambe azaka mwana nzambe tolobaka mwana satan azaka satan mwana nganga azaka nganga mwana musicien o mwana politicien lelo toyokaka ye bazoloba bando na biso mpe aleka na nzela ye chilombo bozobebisa bakombo chilombo soki tocheka kombo ya chilombo toche ya madidi nini esonaka bien madidi na chilombo ata ntango toprononce ozoka ata teke ezobima kitoko c'est-à-dire kala te biso mpe tobando bengaka madidi bino mpe bobengaka chilombo mais boyeba ke chilombo aza number 1 ya RDC patron ya RDC eza Félix Tshisekedi ye mutu azokonza makambo oyo lelo président Martin Fayulu eza Félix Tshisekedi président cardinal Mosengo mutu ya motema mabe eza ka ye président ya mbongo oyo moleli mbongo eza kaka Félix Tshisekedi yango nde ozomona lelo église catholique atikali kimia bozosenga ke kimia ekota na est bozosenga batongela bino banzela mais boya kosenga élection soki osengi élection eza mpo na continuité ya Félix ou bien eza mpo Félix alongo bino bo réussir plan na bino ya mabe ya ke gratuité enseignement ekufa peuple congolais asa yebi déjà makambo nyonso bozoluka bebiso mpe tokolala te tozaka na kati ya kofongola bango mpo bafongwama bayebaka ke qu'est-ce qui se passe na mboka na biso nyonso bosala ezokende na mai nzambe azaka likolo azomona nzamba Félix Tshisekedi achaka mboka oyo aloba tombola senga bolimbisi mpona baoyo nyonso baleka akolongisa eti na suka baplan na bino nyonso boza na kati ya kosala lelo église catholique etikali kimia ezokoka koloba te tolandai bapapa Molière bato ebelebele nga kutu nazo regrete mpona komona neti papa Molière mokolo azodeklare ke gouvernement ekozala investi te gouvernement ekozala investi te eza bakongolais ou bien ya libanda mboka. Et lorsque le gouvernement ne sera pas investi, il y a un avantage à banane, il y a des avantages à banane. C'est-à-dire, vous priez, vous, bino ba elina biso, otopona pour la réussite. Le lot, vous commencez maintenant à nous combattre, biso ba toto vota bino. Tozo kamo eloko osala. Il y a débuté aux la déclaration que le gouvernement ne sera pas investi et Félix ne va pas réussir. Et lorsque nous avons déclaré l'échec de Félix, c'est un échec, c'est un échec qui a biso ba petit peuple. Pensez le fait qu'il ne continuer. Qu'est-ce qui se passe dans Mboka Nabiso? Comment nous pouvons développer? Le président Félix, Aza président ya RDC, Aza président ya Union africaine. Boye bayango. Tala ba résolution za na kati ko bimisa. Tala ba solution za na kati ko pesa. Tala na Tchad. Soki bolanda qui na France alobi bien que je vais tout faire pour rétablir l'ordre na Tchad. Ezanine, ba biloko na Tiweri, ba coup d'état et papa Koufi moi na zongi. Conséquence de ça nango biso na RDC, ça papa Koufi moi na zongi. Les conséquences biso de ça nango na RDC. To yambaka mwana moko boy to yebite to mona papa musu na Tanzanie, papa musu sakufa. Les conséquences yangwana. Conséquence yangwana mboka kenda liboso te pendant 18 ans. Période ya Mobutu. To zaka na combien de carrières minières? Mobutu ateka combien? Ateka eloko te sauf carrière Mobutu ateka. Mais Joseph Kabila pendant 18 ans. Ateka combien de carrières? Ba carrière nyonso ya minier, ya minéré. C'est-à-dire soki ba carrière esi la kalinga ya teka na biso ba peuple. Ozomona? C'est la linga teka na biso ba peuple, biso nyonso to linga to tekam. Yango ndo bando mona déjà ba ya moko ba komo kota, c'est-à-dire to zaki déjà na négociation entre Joseph na ba ya moko pona ko teka ba peuple congolais. Parce que biloko ko teka nyonso saki nini esilaki. Ah bandeko, combien d'entreprises ya Joseph Kabila na kati ya mboka et tozolela ke biloko ezomata. Boye ba yango mokonzi fongola misu. Fongola misu pona ba entreprise ya Joseph Kabila yango ndia kotisa ba mbongo partout ba entreprise nyonso. Le reste de tozolela biloko ezomata. Ministre économie ata soko ye bombe kanani ko fongola misu pona koyeba ba entreprise eza ya banani o ebele ezomatisa ba biloko. Kamwisa batu na yo. Ba inspecteur baza la corrompu te. To mona kango ba inspecteur bazo tambola boye ba corrompre na mbongo muke. Futa ba inspecteur bien ba tambola po baza l'incorruptible. Mokonzi économie. Na yebi bien que on a déjà établi ba plein malamu na wa utobima, mais continuité zayo. Continuer nango. Le loye ba sangwe tambola boye na boye yibi asalini mais abimi sans problème. Yo paye oye. Ministre la finance. Nazo sengo loko mususu oyo peuple azo réclamer mikolo nyonso. Joseph Kabila sima ya koteka mboka. Sima ya koteka ba carrière koteka tia comment négocier na koteka peuple congolais. Joseph Kabila
akeiti suka ya kokende konegosie ti mwana na ye na bakalikili na ye ezalaki ke mwana na ye akola mbangu po arécupérer bor oyo ya bango ya famille. Mwana Joseph na 12 ans mais mwana komi tayi moko na ngai akomo gérer ka po mwana kola bazo chuba ye batonga ka ya kokola miku ezokola ka kokola po mwana koma mais lelo nzamba sungi mwana mboka Félix Tshisekedi asasa nini akoti lokola akoti biso nyonso quand même attendez na tambola boy naza na esengo naza isusu na insécurité te ndenge to banda kotambola kala mwana mboka banda obima na tongo soki ka olobi likamu telefone na yo bazosimba bilakisa nini eza na kati mais oza na kati ya mboka na ozonyoko manete oza libanda mboka lelo peuple congolais komolamuka liberté d'expression ozotambola na nzela kofinga olobi nyonso mais bokeba bana mboka liberté d'expression eza libertinage te boyeba koma toza na jeune démocratie ezalaka na bacondition nango ezosengaka mpona kokende ti tokóma na démocratie ya mokolo. Démocratie ya mokolo elingi oloba nini? C'est-à-dire ke toya kovandisa démocratie. Boyeba koloba, boyeba qu'est-ce que je peux dire na oyo nakoloba te, nani nakofinga nani nakofinga te. Tosimba na biso nyonso na maboko, totelemela baoyo biso tovotaki po bapesa biso basuite ya bien na makambo biso tozozela. Lelo jeunesse azokola ministre, premier ministre yaki alobaki je vais relever le défi na ba jeune bakozwa misala ngo tozwa ndenge nini eza par volonté na bino ba ministre. Soki yo ministre on dit par diplomatie pour négocier, c'est là où les jeunes vont se retrouver. Mais lorsque le ministre a bloqué alingali aye moko libisangana ba jeune bako se retrouver ndeni bako se retrouver te, c'est-à-dire senga bino boko taka eloko ezaka moko ezaka volonté. Application kaka ya volonté okomona penza ke mboka ko développer. Pour le peuple congolais ensuite nazo pesa bino ba conseil développement mboka na biso ezo senga ka te facha kita na présidence na palais a kotongo ba fongoleli biso mo eloko moko amuke gratuité ya enseignement eza pona ba responsable ba bota bana ngai na pesa bino exemple na nga moko. Je suis père de 5 enfants bana nyonso na babande ko tanga na période ya kala tozo futa mbongo mais social yango wana te lelo soki bobo elinga na futa mbongo a classe mais nazo bomba nini eza mbongo wana ifalaki na futa na classe ne nazo bomba mais yo ozwi mbongo wana oke komela masanga ozwi mbongo wana olie si mozolo ba social balambe social c'est-à-dire na présidence balambi biloko baye kopesa yo te yeba ke social ezalaka kolongolela mutu ba charge moko boye po eza attaché na nzoto na ye muke ndenge na ka ya classe obandi otinda bana bazotanga pamba obandi obomba mbongo wana mwana beli oyebi ke obandi kofuta na hôpital obandi obomba mbongo wana. C'est ça le développement. Ezaka le mokonzi uta kuna ayeke zwa mbongo yango lelo depuis que mokili za mokili nani asa ya mbongo a fond social na chombo na ye lelo transport non transport ya transco bato babanda ko dépenser ba 10 000 ba 15 000 ba 20 000 mais lelo yo muto komi 500 francs kingasan soki ozokende ipen 500 francs ipen tala ba bis fache ezoleka wana ngaku na benga kango ba beton soki eleki po ba bolo eza blende neti ba beton yango ne na benga kango tala lelo nye mokonzi ya facilité biso nyonso wana eza na cadre ya ke social event kozela social eza ke mbongo eya ndenge bazokaba na mbongo wa fond social tala bandeko na biso depuis mokili ezala mokili nana yamba deja mbongo na chombo na ye ute pa fachi ke yango yo eza mbongo kaka na période ya fachi soko tali bato nyonso baza na ba réseau ya ba frisel ba yambaka $25 na fond social ezalaka wapi depuis kala ezalaka pe wapi ezaka na RDC nyonso wana eza nini eza volonté ya mokonzi ya mboka po soki bapesi yo $25 wana ozwi yango pendant 6 mois 25 otekaka mapa okobande komatisa capital na ezomata muke développement ya famille na yo makambo so ozokende ko résoudre mais lorsqu'on envoie les $25 ok kovandela na masanga et le mois prochain ozozela ke 25 mususu eya mbongo wana bazotinda yango epa fachi beton na gouvernement na ye na volonté pour que ba petit peuple bato bazo souffrir ba mona moyen ko se relever bozwa mombongo eza kolia te na pesi bino merci mingi lobi lisusu tokokutana kapona kosola makambo ya mboka oyo mais boyeba ke moyini ya mboka azaka na kati ya mboka tofongola nde misu po tomona ye komona ye Joseph Kabila Kabange.